maman, chère honorable, chère excellence, votre satisfaction est notre devoir. Voici la solution rapide pour toute activité des transactions immobilières en RDC. Pour la vente, l'achat et la... Bébé, attends. L'Agence congolaise de prestations et services SARL, la solution rapide pour toute activité des transactions immobilières en République démocratique du Congo. Vente, achat, gestion, estimation, mise en location des biens meubles et immeubles. Contactez-nous au plus 243 85 27 79 630. Vous avez une parcelle à vendre, un terrain, une villa, une concession, un bureau et un appartement à vendre ou à louer. Contactez-nous au plus 243 85 27 79 630. L'ACPS SARL est la première société et grand réseau spécialisé dans la vente et l'achat des biens immobiliers. Pour plus d'informations, visitez-nous sur le www.acpssarl.com. Agence congolaise de prestations et services SARL, votre agence de proximité. Mbote libota, mbote ndeko na ngai. Toye ko présenter bino ndako oyo lelo. Donc bichance tozomona eza vraiment kitoko, eza résidence moko toya to chaki de récemment awa, mais lelo toye na formule ya sika ya morcellement. Donc pour naba o batalaki yango pe bazalaki intéressé, occasion yango yo o tokoki ko saisir pour na morcellement ya lupango oyo eza tellement vaste. Donc monene na ye aza 40 mètres x 15 mètres et demi. Mais tala siko idée ya morcellement ndenge ezokende. Voilà, donc morcellement et bandi place ndeko o atelemi côté ya résidence. Bozomo na résidence ndenge zali ti place ndeko akei côté lema na sukawana. Donc yango nde morcellement ndenge ezo salama. Mais total pe via mpandi. Donc toza toujours liboso lupango. Lupango na biso eza devant 4 avenues. Donc eza liboso na biso awa oyo eza liboso ya lupango. Eza l'idée avenue oyo ezokende boye 3 avenues et puis 4e avenue yango oyo eza en face ya lupango. Bon, tout à peine au quartier. Voilà, quartier yango yo. Donc to comprendre que lupango na biso eza na commune ya Nsele na quartier Dik. Quartier Dik eza moko ya ba quartier oyo eziye na makambo sika oyo ezo tonga mbangu nde tozomona tozotambola na quartier bozo découvrir batu nde bazo tonga nde ba venir ezali et puis ndenge quartier eza très bien. Tozonga nanu tokota na kati ya lupango sikoyo. Awa tozali boso lupango tokota totala ndako na biso ndenge ezali na kati. Donc je crois que ebele ba ko sepela mais tokota na on to découvrir ensemble. Awa tokoti siko na kati ya lupango. Donc tolobaki eza résidence moko etongami na ba norme ya bien. Wana tozotala par rapport ya dimension ndenge morcellement ezosala ma côté ya ndako na biso oyo ozomona eza liboso na biso eza garage. Donc garage opo na mituka place to telemi pe lisusu awa espace ezali pona bana basakana pona mituka. Donc morcellement na biso ezosalema 21 mètres et demi sur 15 mètres et demi. Donc eza vraiment onene. Na ndenge ya kosuki cela place morcellement ezosalama par rapport ya camarade ndenge Alexaki Libanda ezali juste na citerne. Donc je crois que tozongela yango tolakisa lisusu na citerne wana place oyo ezokabwana côté oyo bazokata na ndaku ya munene. Awa tozobaluka to tala biso ensemble ndaku ndenge tongami na ba norme. Donc oyo ezake mutu akoki kobaluka ti même na sima ndaku. Donc obaluki ti na sima ndaku oza calme. Donc toza na portail ozomona espace nyonso otoloba place ba brique ezali. Donc eza ba brique oyo propriétaire aza na lupango na ye mususu ba brique wana ezokende. Donc espace nyonso ekotika libanda wana eza pona bana basakana et puis garage na biso ezali pona parking. Awa sus espace ezali oyo okoki ko sala oyo nyonso yo lingi na espace oyo. Donc lupango eza vraiment na ba espace ebele. Tozo luka to baluka to découvrir
ndenge batonga nde tolobai ke batonga ki on a ba norme donc batika ba 1 mètre de part et d'autre o eza que mutu akoki ko baluka tina sima ya ndako donc 1 mètre kutu eza mukie batika ba 1 mètre 50 o eza que mutu akoki ko baluka tina sima lupangu eza na ba barbelé donc barbelé eza lupangu mobimba lupangu eza na peinture ya bien awa tozo baluka pona ko signifier batu que soki ozwi parti o ya ndako ndenge to cheboye ozwa na ba faux septique ozwa ba citerne o eza awa pona mai donc ba faux septique yango na sima ba faux septique awa ezali ebele et puis awa toza na deuxième porte de secours ya cuisine porte de secours ya cuisine yango yo espace ezali bomona ba citerne ndenge ezali ba brique otolobaki ezokende egotekama na ba brique wana te awa tozoluka to contourner toyeba place nini ndako oyo oyo tokosomba esukeli na ndenge ya morcellement donc atolobi eza porte à cuisine tokoévolue sikoyo toévolue nanu awa eza logette mpona courant mpona komona ke courant donc eza sécurisé logette na yango awa wana tozo avancer toujours logette eza fermé tozo avancer bomona ba fenêtre ndenge esalama donc ndako etongama na ba norme moko ya bien awa eza fenêtre salon na ndenge sima tokota na kati tokotala salon eza munene donc je crois que toko découvrir ensemble dimension ya salon ndenge ezaleli donc morcellement abiso erosukela awa on déjà ndenge esala kwa ko kabwana donc annexe ba tutanisa yango nde na mur ya ndako donc annexe ye atutana nde bomona awa donc place tutana awa pona recréer mur mitoyen awa pe na sima a totika 1 mètre pona côté ya ndako donc espace ekozala muta obaluka ndako mobimba tozonga sko liboso po tokota na kati ya palais voilà donc a toza déjà na kati ya véranda ya salon donc salon na biso eza bien sécurisé bien blindé bomona véranda ba porte ndenge ezali ya bien bomona carreau ndenge eza propre donc eza ndako moko récente euti kotonga bakala mingi te donc eza bandako kala te makambo nyonso eza bien installation mai bana forage mais forage erokende na deuxième partie mutu oyo akozwa côté ya annexe ye akozwa na forage wana tokolakisa yango nsima atokoti na kati ya ndako yango oyo au couloir etobanda na salon voilà donc atokoti salle à manger salon yango oyo tozolakisa na sebo epo mutu nyonso amona carreau ndenge ezala te ke carreau bambaki ezala te ke carreau moko boye nde bakabeli bino ya kokabela non donc omona carreau omona finition ya ndako ndenge ezali donc atwana salon nalobaki ndako na biso eza na commune ya Nsele na Nsele Kinkole donc entrée ya cimetière ya Kinkole so côté yango ok tout droit yango babenga quartier Dik donc eza à 10 minutes ya boulevard Lumumba donc okoki koya makolo tout comme okoki koya na moto ça dépend donc partie na biso oyo ya ndako oyo tozotala le temps tozotala tobeta masolo pa mbongo parce que mutu po asomba eloko faut ayeba prix donc partie oyo ya ndako nde tozolakisa boye batie yango $65,000 à discuter na bandeli bien dimension na yango côté ya ndako na ndako ya munene ya kitoko oyo atanda tozotala eza 21 mètres et demi sur 15 mètres et demi nalobi bien 21 mètres et demi sur 15 mètres et demi na ndako ya munene oyo il y a 3 chambres, salon, cuisine, 2 salles de bain. Tobimé dali banda bomona ki morcellement ndenge eko sala mela et puis tozoko ta la cuisine yango awa donc nous pango bache $65,000 à discuter na koloba à discuter légèrement aussi parce que sotali qualité nda ko tali na prix yomo o comprendre que awa accessibilité bomoni ba balabala ndenge ezali donc accessibilité 5 sur 5 accessibilité za bien pona ba obalinga koya na mutuka donc batia yango $65,000 à discuter pona ba nyonso o ba kozala intéressé na lupango oyo na vidéo oyo ba numéro na biso eza affiché na se ya ba écran na bino o bengi biso to ba commenter ce que toko évoluer na dossier donc ba document nyonso eza en bonne et due forme lupango eza na certificat d'enregistrement donc lupango eza cadastré
ndenge batu balingaka koloba mingi. Donc wana les temps toujours continuer kotala. En tout cas, on repère ça va bonne chance na mutu nyonso o akozala intéressé na kozwa lupango oyo. Donc nde boyebi que biso mapango eumelaka te. Donc oyo akozwa chance ya kotala vidéo oyo ayeba que sokaza intéressé abenga. Donc bon monde ba douche ndenge ezali bien équipé. Donc en tout cas kitoko makasi. Bonne chance à tout le monde. Merci beaucoup. Bye bye.